Bonjour, nous avons besoin de gens santé. En tout cas, les gens sont là, pas si, ils sont là, mawa. Il y a des gens qui sont vadi tambre. Lobby, na koti Facebook, na moni vidéo circulée, na tabre. Oh! Na moni vidéo vadi tambre. En tout cas, finalement, on a pas content de faire ça. Vidéo, on a un autre bébé, on a pas de malade à PC. On a pas de malade à PC, on a un autre mobimba. En tout cas, vadi à bébé, ma ben, on a un autre bois qui est lié. Des colangai. Pourquoi que ça, mon n'inga na yo boye? Sans à côté, bata misa, bata misa, bata misa, bata YouTube. Yango, va dire, les gars qui ont naba bonnet, naba, les gars qui ont naba client, les gars qui ont naba mbongo, les gars qui ont vitesse, na autant à bilo kango kaka. Pour jalousie, on a nini. A son bilo voiture, ba mapango, que oh yo kokate, yango pour que mon n'inga na boye. De kolanga yo, oza moutema, ma veza ki ndoki. Hein? Kosa muninga lobo pozo anini yo to kotinga mokilo yo okotinga milan sur 500 ans sur combien yo kotika la ende kolangai ko bem sa muninga nzoto bo po anini vaida sali onini ende kolanga o sala ba o sali muninga vaidi boy o sali boy po ozo anini po yo gagner combien atuka ende ko atuka solite ya mutema mabeza kindoki naoza ngakomba ko pesa yo ko bemisa muninga nzoto boy asali po asali nini eh soko za kaza na problem lika munini bavanda ba bongsa ka teto basola ka te hein te atuka place au vendeur to moni lo ni ko mona va di bongo te oza muto pardonner te oza muto asali va di oza muto pardonner te ko sa muninga na yo boy po asali nini. Soko za kote ya famille. Soko za kote ya famille to sali vadi o asali vadi boy. Po ozwa nini? To mwake ndeko na yo aleki na vitesse, aleki na mbongo, aleki na nini? To mwa ndeko na aleki to solo bakaka. Po ebi muta sali en vérité jusqu'à présent. Bato ba tanga ba komba bato, to nga ya kota ba komba bato te. Nga zo bakaka so ya kote ya famille. Soko kote ya famille. To kote ba kamarani ya YouTube ba tawo ba saka ba musa ya journaliste a to yebani teme ba tawo ba sotanga ba komba ba towa sangaji bango nga jese ne kotanga na komba mudute nga ne kotanga ka ke inconnu wana nga benye ko puto ebiete nga na ebiete o ke kosa muninga boy so so kula na jese sate eza mutema mabeza kindoki o ke kobeza yendo kotina mokilo yo o be sa muninga nzoto bongo pona nini likamuni so sa ko likambo ba so la kate ba ranza kate. Foko tu na ye boye. So, solution zale ka kako buke pesi. Solution kwa ya makambango, obo zake na yona ye. Zale ka solution kwa ya pesi. Te, osali mabe. Osali mabe, mutema mabe. Eza efuta kate. Yono kotika mokino internet. Te, eza kabongo te. Atuka, eza, nako kolo ba te, eza tuluwa pasi. Na ye kolo ba, bat nyoso, babaso ni kambwe kwa ito zoka leson. Bato esika osalaka esika na famille esika tozwa leso ko tozwa leso so likambo ko tozwa leso nga na leso na 3 ans mio lo bate likambo so ko na mutozwa leso kwa mendeko mutema mabe futa te mutema mabe futa kate babaka oza no kontakte na oza nango. So, ça me zambé, kazi babilo oka mwa ba code yeso ba code bere alinga na lupango alinga na vitesse alinga ba connaissance ki azi ala so bwa ki le pese oh ye pese nga nzambe la yo a pesa yo atuka za amiga kolobate diso yango za pasi to so ka leso so le kambe ko to so leso
Trois valides, tambour, amis, toi, ça, c'est un peu courage, en tout cas, sambe, anzambe, la yo, après, j'ai dit ça, tu dois faire ma bonne délire, tu dois faire ma bonne délire, au cobika, la combo, la yes, au cobika, au zon, y'a plus moussana, yo, au cobika, en amis, toi, distraction, c'est la tête,